CGTV, maman, CGTV, papa, Michel Mayabou, CGTV, Africa, Europa. Awa makambo kimulu bezate to Congo za biso nyonso. Ngoi Kasanji, makambo sala biso na mbujima, soki lelo bakomo finga biso na Kisasa. Ezayo. Amekate, kosenga bolimis na lukuta wa akota prison mama kolimisa ete. Abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Et ezali vraiment inconcevable. Côté leke makambo ya lupango etali Mokia, Gabriel Mokia na honorable Ngoi Kasanji. Mais comment na mutu oyo babengi mwana ya Ngoi Kasanji ko s'attaquer na la première dame, c'est vraiment impensable, très impensable. On ne sait même pas comment qualifier cela. Ils ont des problèmes d'éducation, ils ont des problèmes d'émotion, ils ont des sauts d'humeur, et même si il s'agissait de sauts d'humeur. Mais comment on peut faire un mouton qui est concerné dans le dossier, ni de loin ni de prêt. Donc c'est prémédité. Pardon, mais le pardon c'est aussi un acte prémédité. Comment on peut faire un mouton à 8h, à 9h ou 5h, pardon? Ça c'est de la mascarade. Ils allaient faire un pardon. On a commis une banque poursuite judiciaire. Parce que malgré pardon, il va s'arrêter. Mais est-ce justifié pourquoi fingi muto za concerné dans le dossier judiciaire? Le banque les appelle yeteza papa naïe. Si c'était papa naïe, même papa naïe qui n'a pas fingi pas tout ça concerné, et ça dossier judiciaire. Ils ont concerné ces personnes. Il doit répondre. Ce que justice a aussi saisir dans le dossier, en tout cas justice a saisir dans le dossier. Puisque dans le Congo, nous devons apprendre à respecter les autres. Ce n'est pas que pour Moutou a commis un homme politique, donc il faut a commis cible à Kofinga et Bangir, non. C'est d'abord un signe de très mauvaise éducation. Merci beaucoup. Comme Langai Naza Mulumba Eli, mais par rapport à Makamboza Nakacha Kotuna, il y a que moi na fingi, ayoko senga bolimbis. Toko le bango eza malamu mais eza mabe to par rapport à ta papa na etanga lo baki na tongo na top Congo biso no to landier alobi aza mama mobokoli aza mwana eza tension oye salaki mwana pepe mwana lo bandenge wana mais akeba par rapport à kebiso to yebi vignonso to za bana tokoli na mbujimai to yebi vignonso soki place ngo ekasa jaza ero azolanda ngai akolo bakete na kwa biseti na komba papa nanga aoyeba ayebi makambu nyonso oyo mwana na azolo bawana ye moko azalaki ankura makambu wana par rapport ya ke yengo ekasa ndenga zawana ata makambu nyonso alobaka à gauche à droite oyo ya parti ya biso ebimisi vraiment maman Denise azalaki a commis déjà première dame pembeni ya Fachi Beton par rapport à ke ya linga ya bisata mwana na ke yokolo ba makambo te poko za bato bayebi vi nanga makasi lokola baluba te bakasa biso bakasa mbujima to yebi vi yango ikasanji a jusqu'à Z. Moi ka sanja bando travailler na papa nanga. Ngai na zamwana ya Chimbalanga Obdai. Abando somba ba diama moko ronda. Na mama ye mona bel aspect. Moi ka sanja zoki diama na biso, ya mabele na biso na Chitoro. Abotela ki biso diama na 2009. Saza moyibi. Ponga pe nazana banto nazana basuche bako changa po na sima po na déposer plainte po na ngoyeka sanjite. Ayebi ka tokolo Daniel abandi ko sala na gouvernorat na Mbujimai na cabinet na ye ngoyeka sanjwa na yebi ye. Ayebi ka tokolo Daniel bi tanga nazo tanga na place ka tokolo Daniel aza soka za viva so asa kufite bala musaye. Ayebi babotela biso libanga wana kabeli bandeko na nga Chitolo ba moto ya ba faire d'état we bande ba moto de bande bima. Akabeli bango azaki libanga wana kapam. Libanga za 28 kara. Ya kona blanche azwaki mais lelo mwana wana ya kofinga mama Denise Nyakero moi si ya première dame moi ça Félix Antoine Tshisekedi Chilombo aya kofinga ye papa naza moyibi abandu ko botela biloko wana po atango zala gouverneur na Mbujimai teleka ka esprit ya gouverneur mobimba soka zala ki za vrai gouverneur alinga ko yebisa kabila wakete yanga na ba chef policier chango na mibago na Mbujimai poneke babo mabaluba wonyos
yo ozokende kozwa chien policier ozonga kotyango na miba na société monene ntango bato bandi okota na kati ya zamba mpo nake basala mosala bachien policier ezolia bato wana mais yo mpe kote ozosepela à tout moment le oyambi kabila ye na butu bozwi badiama nyonso bakangisi na basaka bokei nde batikaki ye mpo nake abanda kobotola bampango sikoyo mwaka mpe atali kete o pouvoir ebimi oyo eza pouvoir état de droit eza justice na bande kolandela biloko na ngai nyonso malembe mwaki alandela eloko na ye justice aza na kati ya kosala mosala ntango batieli bino biloko libanda bozala bampango mosusu boyibi bambongo bosali ba 18 ans boyibi bambongo somba bampango ya pamba soki osumba lisusu lupango mosusu ata ndeko na ngai nakoya mpe mosusu mwekesa ja moyibi tokobotela yo kaka mpo eza pouvoir na bino te oyo eza vraiment pouvoir ya bapeuple congolais eloko nyonso biso toloba faci alandaka yango bato nyonso balandaka yango ndenge toloba ata baza na poto balandaka yango so oyibi lupango na kimoyibi na pouvoir ezimo pasi ya Joseph Kabila yebake justice ye na Congo etomboki bokanga yo kaka okendeka boloko bakotyela biloko libanda talaka sori yango emonani oyo nde so ya gouverneur ancien gouverneur ya Kasai Oriental batyela biloko libanda na Gombe biso nyonso toleka place wana tofilmango et puis yo mwana oleka na télévision oyebi vi ya papa na yo village natal na bino eza wapi papa na bandi osala mosala nini na Mbujimayi ntango oteki na village natal na bino azalaki enseignant azopesa bana kuru na se ya banzete na ngandajik yo ya kosaka na wana première dame Mama Denise Nyakeru ke bana yo oza nani ntango bakomaki na Mbujimayi kuna mpona mama na bino mpo papa na bino azalaka congolais te bokomini kuna na ngandajika mpona mama na bino papa na bino azala congolais tokopanza basango wana toyebi makambo nyonso to bana tokoli na Mbujimayi natangele bato mibale naza mwana ya chimbala yango budai abandi osomba baronda na mama yembo ti gouverneur ma aujourd'hui ne sayebi Kadhafi ya mbongo abandi osomba bazala moto ya Vespa ya munene ayebi mais ye lelo yo po komi ozama na ngweka sanji oya kofinga mama yo zana bote yo ndenge za wana na boye kofinga po eza na media opesi biso kande ya mabe ndenge za wana biso neto komi boye c'est à cause ya papa na yo tolonge Mbujimayi totiki toza baafere bilongi yo papa na yebi yetu biso baboka be tobetana tokondi à cause ya tata na yo zana tata oyo okobetela to na zana tata zana pa tata yo tata ya neni tala zo la papa na yo wana zana tia ba sénégalais zo la papa na yo zana tia ba sénégalais ba uza tango ba mandako somba jama na Mbujimayi batikala biso bato ebele bana ebele na Mbujimayi baza mwindu bazolo wana peut-être la pana za cause la parmi bato wana yo kobeto teke oza muluba ningo za wana ke bana yo za mana su azolo baboye soki lelo tozo finga manaki Kinshasa province à Kasai Oriental ezalaki province soki batangi muluba na Kinshasa année 1998 bantoto bazo banga ye mais lelo soki tozo nyoka mato finga ma ezali kolongo ekasanje ezalaki soki yo trafiquant au supporter libuna ya jama bakangelo bazilo ata jama ya enkara il fallait ngo ekasanje tinda basoda na ye baboto na babeton fimbo biso toza ba diamantaire biso ngande na telemi bona za diamantaire ya voidiam mukanga la bantu to bayebi ngai to bando somba dama mais à cause ya papa na ye nde lelo tokomi lokolo ba moto boy bazofinga biso bawewa mais mulu bazalaki muntu moko soki azoleka boye fale bantu babanga balenga te baluba bantu mbongo bazalaka namo lelo papa na ye abomi province na biso na bakouvene nyonso Joseph Kabila sala na bango yenda za mal réputé. Nous pouvons soutenir tous les gouverneurs de ces pays, mais jamais on ne peut pas soutenir Ngweka Sanji. Il est notre frère, mais il nous a fait trop du mal. Comme on a toujours dit que les mal retournent toujours à celui qui le fait, c'est ça le retour, c'est la vengeance de Dieu. Ça n'est que le début. Il verra trop de choses dans sa vie. Parce que le loto, comme on y a comme le colo bamoto maman. Tozaki batumoko soki bapeso diamant oteki diamant okanye $1000 par jour na Mbujimayi sokoza mobola na mbeto kobima na ona ndako koma muntu mbongo poto bapeso ka libanga moke okanye mbomele lo tozani Ngweka Sanji yezame akozongisele mabe nyonso asali biso soki mwana na ya fingi Mama Denise c'est par manque d'éducation bazana éducation te mwana ko tenir ba propos à bongote bana mobutu bazana mboko est-ce que ba finga kabantu ou bien ba comparer ka vie ya mama na bango na ya Mama Olive ko comparer vie ya Mama Olive est-ce que Mama Olive na Mama Denise bazana intérêt ni na lopango wana
soki asomi lopango mabe est-ce que eza première fois na mboko babotola moto lopango asomi na ndenge mabe eza mbala liboso te mama Olive aza na part na lopango wana te mama Denise kutu aza na part te eza justice indépendante oyo tobandozela yeyo soki papa na bango basalaki justice na bango ya poche bazotinda bagénéral bazoboma bantu na butu na mbujima bazoboma bantu partout justice yango ekolandela bango mabe oyo bango basala na bantu ekozongela bango mpe ekozongela bango na ndenge mabe mwana wana aza na éducation mwana wana tozoyebisa vraiment mokia kobanga bango te kende na justice kosala mosala jour oyo bakoloba take ete bato ya justice wana vraiment bato mosusu na bango bakoti na kati wana bato mosusu bakoti na kati wana mpo bakomplike yo senga au secours biso bapeuple congolais toza mpo tozala na nsima na yo moi kasi njezoyoka ata soni te makambo ata kambaye naye bango nyonso baza na parti moko mpona nini kamba azobisa ata makila ebeta yo vraiment ntango moto azobiso ata makila oyo ya pamba ebeta yo toyambaki awa na chaîne awa tomonaki na Top Congo na plateau tomona professeur na biso nani Paul Chilumbu na porte parole ya nani ya Joseph Kabila tomonaki yango awa Lambert Mende akutani vraiment na bato amayele tala ndenge bato makambo bato basololi na ndenge pe Lambert Mende a répondre Lambert Mende bando misa ba carte ya parti abandi ko lakisa mais ti lelo tozoka bango ba lobete mais ka yongo ikasa jeune mutuzo finisa biso na mboka oyo kaka yongo ikasa mutuzo finisa donc politique yo saleli wapi obandi ko tangisa ozalaki vraiment obandi ko tangisa bana wapi toyebi place où toza sénégalais tozo yokelo yo mawa vraiment mais moyen ko yokelo mawa ezate okozanga siko place akolala po soko longoli biloko wana ezali banda tozo nganga lobete kebake lobi kuna avant-hier toya kotumba biloko wana ekozika po botoli lupango bato oza moyibi kosakana na biso ba peuple yo osakana na mama Denise yo osakana na mama Denise yo ngoyeka sage na mwana na yo mwana wana za mwasi na obimaka na yes aza mwana na taza mwasi na yo obimaka na ye nde moni mwana na boye ko pesa respect aboye ko pesa mama Denise respect yo pe lelo zo makasi ya kolika na Top Congo na tongo pe tozola ndo na ba hauteur ndengo zolo ba wana pona bande ko senga skis yo ne muto lobaki pe mwana na zolo biso zo bando public ya zui papier zo tanfa wa sengo ze skis wana utaka na motema nani skis wana uti na motema na ete yo so mona pona ko senga skis il faut ya na papier oh non obandi ko tango zo tala jamais ngoyika sanja za politicien te baza ba miyibi bato wana ko sala ba diamant bazo boma bato bayena culture wana tina kata politique biloko na to ko toleraka yango ata mukete état de droit esi ezongi batika mwana mukolo mboko eza ya fati makila na ye bakoko ne biloko ne nyonso eza awa ba justice wana aza 100% congolais soki babandaki bazaki banda kozaba makaba ba infiltrer ko yana wana mboko to boyi bazongi akenda kolanda VPM oyo eza nani Albert Kankoni non toza baluba est-ce que somona na tango Mobutu est-ce que biso toto est-ce que somona ba kotela muluba awa makambo ki muluba eza te Congo eza ya biso nyonso Congo eza ya biso bake bana politique na bango banda kosala ya justice na poche na bango banda ko manipuler mina sema mina kutuba lelo sili bakamwana sili pauvre afundi mutu ambongo afundi pauvre justice kati musala nango na ndenge longo bani en tout cas to sepeli na makambo justice komi osala toza na bango umukamate bakokende mukwata tokokwata bango tisuka. Merci maman. Merci maman pona moi liloba oyo mais eloko to senga lango ikasa njezake so akanisi ke no makambo asala biso na Kasai tobosana te ngoikasanji makambo osala biso na mbujima soki lelo bakomofinga biso na Kisasa eza yo bacheli bino na se me bozo yo karate o eza kati ya koleka lelo eza banguba ya masango olona oyebi combien de bato boma na Kasai oyebi combien obwaka na mai est-ce que makambo ya lupango exécution ya makambo ya lupango eza ya lelo eza ya kala Félix nano azwi pouvoir te wapi likambo ya mama Denise tellement que bana nao bakola place mako nayo te mwasi na batomboka na poto avant ozwa pouvoir na Kasai
Yo zala place moko na mwasi na. Hein? Mwasi aza koto bana koto éducation ezate tala éducation bana na ba bimisi. Mama Denise wapi lika mama Denise na likambo. Otikala komona mama Denise na mokia. Otikala komona Olive na Denise Nzambe kamwa mwana na kofinga zana na papier te ya bolimisi nde papier ye. Okosilisa ngo. Okosilisa ngo pena yo okosilisa ngo. Avis de recherche eza neti puku alie biloko ya papa batikelie siko tokangi ndaku toluka puku na ndaku. Okoyeba finga lisusu finga tala yo Christian yo zala kito tolo lokolo omemi charge soki ya nini. Ngoi kasanji éducation wapi éducation professeur soki na droit ya ba recommandation ucho défendre éducation bana wapi éducation ya bana eza soni makati makambo yo sala na Mbujima etikali lelo la dernière de province na mboka RDC pona yongo ikasanji par rapport à mabe pona société miba ekufati lelo Sogagor 5000 botikaka sasim na bino po memela kabila diama wana pena bosi sango. Nazoloba boye oyebi ke yo Christelle omemela Silva munduki po boma bango papa na bino abomisa mpo Isaïr na kobetisa yeba fimbu l'air papa na bino apesaka mwana chimanga mitraka zemi ayeba kite amema mwana wana na clinique ngalie malongisa balongola zemi l'air balobi ke afuta ba mandi papa na bino akanga batu nyonso na liboke na motema na yelera ye kozwaka mwa pouvoir o bapesaki epaka nambe Hippolyte nda akomi ke akomi mokonzi barankine kobetisaka baninga kokende kotinda bakake na ndako ya ngandu malika partout asala baninga biloko ya mabe lelo oyo aza na kati ya kobuka bolela te bokomela ta vie pe mukanda te bokoma te biso tolobi boye toza bana Mbujimai toyebi vi na bino makasi yo ngoyi otala elongi na nga na yebi yo yebinga oyebi na kombo na nga oyebi baparent na nga ngoyi eloko nini ozaki nango na Mbujimai avant okoma nini ni kalamba nzevo a soutenir yo te yo ozaki na eloko nini kelelo mwana na yo kelelo mwana na yo zoba ya sala tolo neti mama na ye alanda mama na ye na tolo sima pla lelo bokita na Mbujimai bokende kotonga ndenge bobanda kosala ba na marché ya bakwajanga komonisa baninga pasi lelo eza sort na bino papa ko regretter te kolela te yo za mwana kati ndako te yo za mwana libebi oza mwana libebi oza ndoki ngoyi toyebi vina yo de A à Z kosakana te papa yo koki kopusa na pembeni ata ya Chilombo te yo lokola bino bolobi ke boza bato ya makasi biso pe toza derrière Fachi Beton tozola kise bino ke IDPS état de droit IDPS état d'esprit IDPS nyonso eza na IDPS bolanda bolembisa te bino boza bato ya FCC biso toza na ngambu na biso ya IDPS mais bomoni ke IDPS ezokende bokota ngambu na biso te bosilisa obandaki yango silisango epuis ya mibale ndako ya mushi oyebi ke eza ndako na yo te yo ngoyi déjà plainte ezali bazolandela yo zela okopike crise ndenge onyokolaki bato na Mbujimai cette fois-ci ozokufa ya kotelema ndako ya mushi okoyoka oyebi ke oboma bandundu moko na Croix Rouge oyebi yango bien omemi yango oke kosala kisa bandundu toyebi na yo makasi bakendaki nango na fete ya élection aliesi bato baliaki biloko wana siko tala likambo yo kosalemela ye abandi olobaki te lupango nanga kosomba liboso nake kosomba yango na Canada lupango wana eza tala chikulu ya sabata atikelaki biso or moko na Mbujimai soko otuni bantoro mpo étoile soki omona ta na photo oloba te awa vraiment moto aza na États-Unis na rompo étoile ya Mbujimai soki otali mesa journaliste okokamwa mais lelo etikali kaka batole ya pamba alobi azolongola rompo étoile azotiela biso horloge ntango tokokoma 8h jus ezolela tokomi 12h jus ezolela tokomi 17h jus ezolela ti lelo atiki ka batole ya pamba yongo ikasange obongisili biso nini na Mbujimai mais mwana chikulu ya sabata asaisir o lupango kuna na Canada ozana lupango nde balibaba nyonso bandi olanda yo ntango babotole lupango na Canada ozalaki na pouvoir ozalaki gouverneur obandi koyiba mbongo obandi kovivre obandi kolia mbongo na biso ya mboka ya Mbujimai mais lelo oza wapi
bampangu nyonso ekosila yo epuis okokufa yebaka ntango batielaka muntu mbeto yalalaka na baluba balobaka na chiluba ke bula lubweba bobu babumbusha nunungweo bionsi biri mwakala mushi mwabula lo nyibidu wena biri bikula mine bijila abuo pya umanya ndifu lebo lwa kumbanya ngoi kasanje turi tukujika toko kunda yo okokufa yo ngoi kasanje pona rompo étoile tozana ba plainte na yo libanga na ngai mulumbu chimbalanga diamant na ngai ya 2009 yo zwak katokoro Daniel azalaki cabinet na gouvernorat na mujimai nazoluka bantu po ba soutenir ngai bino bato bozana poto bino bato bozolanda partout boya usota na kopesa no numéro na ngai bo soutenir ngai na déposer plainte ngoi kasanje apesa ngai diamant na ngai numéro na ngai téléphone yango na 084 037 73 44 ata mama Denise ndenge bafingi yo kolela te ozana bana mama oboti bana moko boye bazana esprit tisengana tikali biso esprit ezosala na mutu eza ba black te facha uchi koleka wa sikoi auchi koleka wa siona lola tofuka mito zotala ye ndenga azobongisa moko ndenga azomata azokita azokufa pona biso ba peuple congolais nyonso tozana tribalisme na kati na biso te toza biso nyonso ensemble eza kete boye na bote lokola na fandi awo na siège na biso ya IDPS naza motoclise ya IDPS na koti ba prison pona IDPS na nyoka mi makasi pona IDPS mais na lembaki te na bunditi na pouvoir. Merci beaucoup monsieur journaliste yebisa ngo ikasanji yebisa mwana ngo ikasanji oyo baluki yango yo komi déjà na nzela bakende kolongola biloko na bango na lupango mokia ko banga te na sina pesi numéro na ngai obenga ngai motoclise ya IDPS na ya kondi mo place nyonso za soki likambo ya kosala eza soki ata balobi ke lelo soki ndus okende kofunda place mususu obanda kobenga au secours mupanzi na biso ba motoclise ya IDPS mokia toza na sima na yo ndenga yo pe olobi ke ozana sima ya Fachi Beton ndenga zolinga bongisa mboka état de droit komi na mboka makambo akofunda ngo kesa njeza ebele ba rompo étoile baby abomi batu alesi biso batu bandundu na mbujima na ba election ngo kesa ya sali makambo mabe eza ebele yango nyonso efongamaki pona ke ya mona kete ba peuple congolais baluba bandeko na ngo kesa nji batombo kazalaka muluba te mama na yende mutoto recevoir na mbujima po aza muluba ya za sénégalais makambo ko ebisa bino yango na mwana wana akoti na monde mabe na âge muke problème yango ya ndako ya bamokia wana est-ce que etali mama Denise na nini est-ce que moka za famille ya mama Denise bango bameseni bake bafingi ezala tata na bango afingi asengi bolimbisi baoyo baye bafingi basengi bolimbisi mais mwana wana aza komi comparer na mama tala nanu mama ya Fachi Beton soki atelemi boye bino bomona kande nini tala nanu te aspect na ye tala banda mutu tima ko bomona kande nini nana kokani na ye ngana lobe penza Fachi asala penza choix ya bien mais ko comparer na batu moko boye soki ndenge nini te hein batu bakenda sango ya mabe aucun ne compare que la première dame au penza azali bien éduquée à partir de ba parents nae yo kende ko finga ina biloko apampamba bango ba mesana ko limisa mais biso to ko limisa mwana wana te ata sengi pardon na bango wana eza mascarade wana pardon te wana ko cholo bien pardon wana ngana ko benga ngo pardon te wana eza ko cholat wana eza ko chola hein. Pourquoi bakoko tika biso na kimia te na pouvoir na biso tozwi papa na bango biso to salaka marche na mbujimai ya libanga babotole epa Kabila tango azwa libanga wana pesa biso nini kaka ye papa Félix onde mutu akotele ti azwa libanga wana tozwa nini melelo na papa na mwana baba no yenga ngoy ko saji abana mwasi ande nini mama ya mwana wana saka vitalo renversé est-ce qu'on connaît mama Denise vitalo renversé ya solo mwasi abanda pembe mutu timakolo soki abeti jipe simbi soki mapute simbi nyonso to simba kaye ngana benga kaye bebe mais mwana wana akende ko finga ye soki nazwa kaye alinga yeba ye akokota prison asubir mabe ya sali
bazopekola biso buzoba trop bazopekola biso buzoba makasi ezaka ka botika na se o to bemimaki yango wana ko démocratie yango nde boyende bazotia misabiti na misu moye o agir ezate de démocratie yango yango do tondimi yango po papa na biso nde muto alakisa biso makambo wana tondimi yango biso tozaka ba non violence mais justice esala musala pona mwana maswana justice nde esala musala est-ce que bolimi sango asengaki na monoko na ye azobi na monoko na ye après avoir ko finga ayeko senga siko bolimbisi abi na finga eko na finga ye après na ayeko senga bolimbisi alimisa pe asala nganini asala yango na façon wana akokota na prison 5 ans ezozela ye boni boyeko wapi na monde nini yo mona penza bafinga première dame na likambo ya yebi te est-ce que ye mutango bawelaki mapango na mama Denise baza associé mama Denise ayebi ye kutu baka a sauté penza mire mbala moko a sauté pou ake ko finga ko touché donc personnalité moko ya likolo na kati ya Congo première dame na biso batika biso kimia toyebi baza na ngambo na bango toza na ngambo na biso batika biso na kimia biso to bundaka te biso to swanaka te to lingaka nde bolingo tozolinga to atire bango nyonso tozala bomoko bango balingi te alors bafanda na kana bango so toza na kana biso mais amekate kosenga babolimisi na lukuta wana po prison akota prison mama kolimisa ete mama nyakero ngana za mama na ya IDPS na kati ya permanence mwana mwasi wana kolimisa ete na oyo asali kolimisa ete pe makambo betango kara juste sala musala. Abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Michel Mayabou. Émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse.